Bon, bandeko, ngai nazalaki kaka ke nazalaki nazwa message ebele en privé ya bato ebele tomoni bato toyoki ba video na parce que y a des gens baza bande ko enregistrer après lelo ba publier oyo motindela ngai biloko wana yo bande ofinga lobi. C'est ce qui m'a travaillé aujourd'hui. Et travaillé nga makasi. Eloko travaillé nga makasi. Alors je me suis dit ok, nasala mwa live moke mpo ke na éclaircir ndambo ke ce que je, je suis réellement et puis oyo ako ako akokota na mwa piège wana intoxication si ngai akozala vraiment nakozala desi makasi na golo ya bongo oyo akondima intoxication wana nakozala desi. Donc je ne suis pas ndenge bokomi koyoka na ba na ba na ba live même lelo na live ya Rolls lelo abandaki da sujet na nga lelo Rolls bomonaki biloko tosalaki rama lilobi hein bomani nde na asali rama lobi lelo Rolls nazalaki na, na se ya live na ye na klikaki te mais bandaki koyoka biloko bandi oloba. Ça veut dire que non déjà bazo essayer mpe kointoxiquer bato aussi ngai. Donc le reste yango wana les Gaulois oyo nasalaka ya mabe oyo bokonstataka eza ya mabe nakosenga bino kaka excuse et puis je vais améliorer pour que ekoma bien. Rama, Rama, boni. Donc c'est ça. Rama, boni. Bien, Zulu. Bien, bien. Ouais, j'espère que tu vas bien. Naobi boy. Déjà na privé tosololaka makambo ebele yo oyebi, donc je peux pas répéter ça. Bato oyo bazokumisa oyo lelo awa baolinga baloba bamisala important eza bawari oyo bafinga yo na base na bacommentaire na bapublication na bafacebook. Komatisa motu te, sala live na yo moko aussi. Non, DJ Zulu, totika makambo moto azofinga. Ah, omoni, nini azali te. Omoni. Totika Sala live na makambo okati, eza live na Rama. ye. Ntango Nathalie Chichi afingi ye kuna, Nathalie Chichi mwasi ya mokolo asenga 9 yo olobi te, eh? Ah, voilà. Boyela Rama baconseil ya buzoba te. Rama aza mokolo, aza responsable, bakoki kofinga ye kuna te na buzoba, ye azodefendre artiste. Bonjour Mgola, bonjour. Wana wana danse. Wana danse. Ouais. Wana kombo na yo to soka otiekaka bongo. Eh, olobi wana kombo na yo to ndeni. Kombo na ngai ezalaka wana kuna. Ah, ok. Ndo otieka wana wana danse. Ouais. Ndeni Mgola. Bien, bien. Rama, le grand analyste, papa. Léo, si j'ai venu. Bonne, bonne santé. DJ eza eloko te papa yo soki oye na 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 nini na yo wana. Emigolo mvute Rama bakomofinga ye, eh? Rama aza gaulois et puis Rama aïda. Rama frère, il faut na bisa yo boy. Toi na posa na yo. On a abonné et bonné. Ça la promotion. Ça la promotion pour na artiste. Donc ça la promotion pour na artiste. Toi na posa no bat. Lora babino boy. Donc toza na esengo. To mettre le long de Rama roya. Donc to yambi yo. Oza gaulois. Donc mutu moko alongolo gaulois et puis ba analyse na yo toza awa. So ba sujet ezali sala tosolola panza teke. Rama moto avotaka bato, Emigola, Emigola moto avotaka bato. Rama déjà azala da validé. Motu na nga me aza ennemi susu ya bagaulois. Donc awa naza awa déjà ndenge amati na live na ngai bake acréer nga so baproblème. Rama affiche papa Hervé on a bisa osuka, hein? Mafuta. Hein? Affiche mafuta affiche. Non, yo moko oyebi ka stratégie donc voilà. Bazoloba Mgola. Ozomona moto olobaki ye signification ya code 16 eza nini? Ese oyebi yango? Signification code 16. Nani ayebisi bango ke album kombo ya album il faut ezala na signification? Non, ils ont obligé te parce que net Titanic toza na signification nango te. Eza signification te. Titanic elakisa nini? Eza œuvre d'art. Artiste aza libre ya kopesa kombo alingi na ye. Soki alingi akoloba ta ke apesi ata kombo ya mbwa apesi. Il est libre. Bonsoir coach Mathias. Tu vois? Signification album eza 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 nango ya kotiela problème te. Esika jamais kozala problème. Problème eza que toza na artiste moko awa, artiste moko apesa biso kombo ya Arsenal de belle mélodie. Nde kombo ya, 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 ya deuxième album na ye. Mais soki otali na kati ya, ya album wana, est-ce que eza ezali pena belle mélodie? Mais akosa biso ke Arsenal belle mélodie, mais tondima ti. Mais soki okoti na kati sikoyo ya contenu ya, ya soi disant Arsenal belle mélodie, e, nini ezalaki ezalaki yango te, tu vois? Soki oye na Kofi abimeli biso V12, V12 toyeba mamba V12, signification ya V12 nani ayebi yango? Motu te. Aye na abracadabra, tobini abracadabra, abracadabra, nani atunaki signification ya abracadabra? Mais s'il s'agit de faire, les gens deviennent automatiquement exigeants. Il faut biloko ya faire ezala parfait, azala na droit ya erreur te. L'artiste que vous considérez local, mais vous cherchez toujours que biloko na ye ezala na erreur te, tu vois? Juste parce que ba oyo embola nini wana, coach aza wana yana, naza na biloko moko ya koyebisa ye. Aza wapi? Atindi te, atindi nini te? Fo atinda, fo tinda, natuna yo eloko. Emigola, boni mama présidente Irima de Londres? Aza bien, aza bien. Ok. Ma présidente aza bien. Ram, avance na yo, nga kangi na micro na na bapaya. Voilà. Donc il n'est pas obligatoire qu'un artiste donne les noms et album ezala na signification moko ya disco na dictionnaire. Ça n'existe pas. Un artiste aza libre ya kopesa parce que musique, album eza art, eza œuvre d'art. Tu vois? Il est libre de donner les noms qu'il veut selon inspiration na ye. Il peut même appeler nini, apesi ata kombo ya couleur moko boye. Album rouge, album jaune, album vert, ekoleka nango parce que eza œuvre d'art. Apesi kombo ya inspiration na ye na babiloko na ye, ye moko alingi asala. Ça n'a rien à, ce n'est pas obligatoire que artiste apesa kombo exact, soit kombo akopesa eza la signification exacte. Non, même Tupac, lorsque abimisi nini, premier contrat na ye na chez Shada Flow, manager na ye atunaki ye: topesa kombo nini? Araisonner, raisonner, alobi tellement ki aza na ba na album ayembaki biloko mosusu, hein. Mais tellement ki aza baproblème trop na ba na gouvernement, aza na baproblème na temps wana, alobi afani, alobi enleme, alobi ke topesa yango "Il me surveille partout". Achanger kombo atiaki liboso, atie sikoyo "Il me surveille partout", Sheda Flow, premier projet ya Tupac. Bon, bino boza bana mike na ntango na bokoyeba te, tu vois? Mais vous exigez à faire des donner les noms exacts, il faut ça na signification. Bo maboma, vous êtes des malades. Et hier, je suis tombé sur une vidéo de David oyo bazobenga lelo soki tonton Dev, tonton Bev, soki tonton Bev alobi ke non, voilà, Ferre alandi ligne ya Fally, alobi droit chemin, ye aye na sens interdit. Mais à cette époque là, yo mwana oyo Bev, obotami na 2002, soki ba 2002, ba 2003, so natali yo, oza mwana ba 2002, 2003. Yo Beve oyo, soki bozolanda nga, botindela ye na 2003. Fally abimisi droit chemin na 2006, yo oza na 3 ans, 3 ans ya pamba, oyebi eloko te. Na 2007, Ferre aye kobimisa sens interdit. Okomi na 4 ans. Oyebi pourquoi Ferre alobaki atie album na ye sans interdit? Ferre atiaki album na ye sans interdit, pourquoi? Parce qu'à cette époque, beaucoup de gens, y compris Werrason na époque wana, et en même temps, il venait aussi d'avoir des problèmes avec Koffi Olomide. Babandaki koyebisa ke no okokoka te, okosala album te, eh, voilà, projet na yo wana ya, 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 ya carré solo ekosimba te. Et Ferre, pour le prouver, nde anommé nini na ye ke ça s'interdit. Ils m'ont, en d'autres termes, alingi esa bango ke ils m'ont interdit naleka na nzela oyo, me naleki. Nde alobaki sens interdit, aprouve bango ke bolobaki na kokóma awa te, na koleka awa te, na kosala album te, na kosala carrière solo na nga te. Nde azwi œuvre na ye, apesa yango kombo sens interdit. Mais y a des voyous, y a des idiots bayo ya koloba ke nous voilà, azolanda, alandaki idée initiale ya Fally oyo alobaki ke droit chemin. Ferre alanda idée ya Fally. Et puis soki otali moto azola biloko wana, aza mwana moko babotami na ba 2000 ans, 2002, 2003, 2004, 2005. Ozoya kolobela biso makambo ya Fally, obotami na ba 2005, ba 2003, alors que soki obotami na 2005, Fally abandi na 2006 carrière solo. Yo oza na une année ya existence ya mokili, une année ya pamba. 2009 Fally aye kobimisa Arsenal. Soki obotami, oza mwana 2005, oza na combien? Na 4 ans. Oyebi même pas Fally. Oyo lelo okomi kolobela Fally, Fally yo oyebi ye, yo oprofite na Fally ya autotune. Biso tomona début ya Fally ntango azoyemba nanu bien, droit chemin, Arsenal, toprofita na nini ya Fally. Yo botami na ba 2002, 2003, 2004, boyebi début ya Fally te. Boye komona nde Fally abandi na autotune, nde boprofite so na Fally wana ya autotune oyo ya suka, oyo akomi koforce. Vous n'avez pas profité ya Fally oyo abanda makambo ya droit chemin, Arsenal. Après yo ozoya kobisa biso mambo ya yo bi Ferre yo, hein? C'est pourquoi na kati ya nzembo ya Ferre, nayebisaka bino toujours, 70% ya banzembo ya Ferre, 70% na ye, il ne chante que la vie quotidienne. 30% nde atiaka bolingo, tu vois. Nde omonaka na kati kuna ayembaki biloko lokola ya qui vivra verra. Banzembo ya Ferre nyonso eza leçon. Banzembo tu ya Ferre, la majorité, il ne chante que pour la vie quotidienne. Nde ayembaka vie oyo tozovivre. Et la musique de Ferre, c'est une musique mature. Eza musique ya bana mike ta ba TikTok, non. Il s'adresse souvent aux adultes, aux gens qui ont vécu. Ferre ne s'adresse pas à tout le monde, hein? Ferre ne s'adresse pas à tout le monde, il s'adresse aux gens qui ont vécu. Donc mona banzembo na nyonso, la majorité ayembelaka vie. Engai nabotamaka libumu ya mama se ngai moko te, Nzambe ape nyonso wana eza kaka leçon ya vie. Aye koyemba, aye koyemba ya nini yo ya nini oyo ya suka olobi kaka ke nini, voilà, oyo ayaki koyebisa biso ke nazolala me bango bazobeta liso na matanga. Il ne chante que sa vie, tu vois, hein? Atu lisusu bato so bayini nanga bolukaka nini, Berado Prince Ferre asala nini. Il ne chante que la vie oyo azovivre. 70% banzembo ya Ferre, il ne chante que la vie quotidienne. 30% nde akotisaka sikoyo makambo sa ya balove. Pourquoi? Parce que objectif ya Ferre, la musique de Ferre, c'est une musique oyo il fait de la musique nini, générationnelle, qui sera consommée de génération en génération. Regarde aujourd'hui ndenge bana 2000 ans bakomi kodécouvrir bason ya Ferre ya kala, bakomi kosala yango bachallenge. Aujourd'hui TikTok eza inondé, TikTok aujourd'hui eza inondé, tu vois. TikTok aujourd'hui eza inondé na ba, ya ba challenge ya ba, ya ba nzembo ya Ferre ya kala. Les enfants de 2000 ans commencent à découvrir maintenant qui est Ferre. Les enfants de 2000 ans, ils découvrent maintenant Ferre. Eza bakomi lokola batiaki bango eloko moko boye, maintenant bafungwami. Eh, eza nde boye ba challenge ebele lelo eza kaka mamba ba Ferre. Beaucoup dans TikTok. La génération 2000 commence maintenant à être convaincue. Ya banzembo affaire bande koleka liboso inaperçu epa na bango. Et aujourd'hui, regarde ba multitude ya ba challenge na nini. Tu vois? Multitude ya banzembo. Et vous venez là pour dénigrer l'artiste. Il y a des gens qui se demandent, voilà, pourquoi tu affiches, pourquoi ça dit boy. Vous vous agitez pourquoi? Le projet arrive. Le projet arrive, arrêtez de vous agiter. De vous agiter. Hein? C'est un local, non? Vous l'appelez local, non? Pourquoi vous vous posez toujours des questions si c'est un projet d'un local? Pourquoi vous vous posez des questions sur un projet d'un local, soi-disant local? Pourquoi vous posez toujours des questions? Pourquoi? Hein? Vous avez peur de quoi? Bozo bangane? Hein? Bozolala te comment boye na boye, pourquoi supprimer bafoto na ye? Oui, la suppression ya bafoto eza lokola moto asupprime souvenir, eza message pour les gens oyo baza mayele. Tu vois, la suppression ya photo eza acte ya suppression ya souvenir, parce que l'homme cherche le changement, l'amélioration. Nde bato bazo entourer Ferre, je vous mets en garde, je vous dis la vérité, l'artiste veut le changement. Eza moko ya signe. Bino bato bokanisaka eno baza ya bino, tokosala tout, toza wana. L'artiste veut du changement, il ne veut plus la médiocrité. Signe asali ya kosupprimer bafoto na ye, soki boza mayele, bocomprendre pourquoi il fait ça. Tu vois? Il faut poser mayele pourquoi il supprime.